Bino baluba bandi oza ndeni. Soki soki oloni eh, la haine, okolona ndenge okobuka, okobuka okobuka, okorecolte haine na yo. Soki oloni bondoki, ndenge bapasteur oyo Salomo azofinga collègue na ye pasteur Bondo, biso tu toyebi. Voilà, un jour Salomo akolala, omona ke Jésus akointerpele ye ndenge ndeko no Bondo, senga ye pardon. Voilà. Mpo na nini te Bondo aya epa na ngai na délivre? Fo ngai funa senge pardon mpo ngai namoni aza na badémon. Mais les gens, yoka, yo bandi awa, c'est facile comme un bonjour. Mais okoti makambo ya pasteur Salomo Poani na pasteur Bon. Répondre la question. On a envie que c'est facile comme un bonjour, on a envie que oui. Allez-y. On a ntango aloba naza kose base na leki ya mama Olangi oyo azala na Afrique du Sud. Répondre à la question. Témoignage alobi ke yo kaka asalaka témoignage, alobi ke mokonzi bafanda ye na ba 1 heure du matin, badémon mo babenga bango badjinn ya mikuse ya ba 2 centimètres, azomona bango lokola nani, baza meye lokola kaka basilo bali bazaka omoni biki ndenge ezalaka, bamilai mikuse bongo, bazalaki 6. Baye batindi ye lobi na ake kosomba nani, bango baliaka bacarotte, bazongi lisusu vendredi. Ce n'est pas moi, eya na internet. Basusu babeke te, eza barèglement de compte. Oyebi kaka batetela atetela te ndenge ya na ye, ndenge aganya vie ye, lokola aganya vie te, alingi apesa nani réputation ya na ye. Mais par rapport ndenge nani Olangi akufaki ya mobali Joseph, kaka AVC, mama Olangi babi abeli te, kaka lelo na batongo na ba 5 heures ayoki mot de ventre, soki nini, balobi ye akufi. Ndeko na ngai, soki akufi, nalobi te koza bongo, ezali alliance moko maléfique esalamaki na monde ya molili. Mosusu alobi ake il paraît nani contrat na bango esilaki. Obi bamonde wana, soki contrat no esili, soit okomi malheureux, soit oyoko obaki te. Lelo nakomi boye, bozwa bapesi exemple ya Bopero. Salomo ayebi ye, obi Bopero azalaka numéro 1, oyeba viki ye. Légende, oyebi phénomène zela na obakisa question ya phénomène. Salomo toyebi nani. Zela ki grade oyo mipesa koyebi, oyebi point te, me nabandeli question na nga. Mo nyonso osakanaka osolama mingi ya Congo na ye awa te, ose balecture spirituelle osali, c'est bon, merci, mais nazokende na contexte ya Congo, c'est-à-dire napesa banzela otie mame Olangi aza na poids nini vis-à-vis ya peuple congolais. Bon, liwa na ye, soki azalaki na bomoi, ekoki kozala na avantage nini ya peuple congolais oyo toomona aza assujetti? Soki mpe akufi, ezozala na bénéfice ya nani? Et puis soki azali na bomoi, eloko nini efalaki asala oyo asali yango te? Komi na retard, approche nini ya bayini ya Congo sikoyo baosala mpona makambo ya bo? C'est ça ma question. Ndenge na nga leki yo omoni mabe na biso, parce que vérité blessaka na communauté zaïroise. Batuni yo makambo mosusu, yo ozokende makambo mosusu. Oya mayele te, me oza mayele mingi te.